Ok, tozokende enterrement ya mwana na biso Rebecca. Biso oyo mwa souvenir mpe esalaka bien, ekosunga. Maniko, tokende enterrement sikoyo, ba souvenir mpe fo ezala kaka ya Rebecca. Yeah. Eh, tozokende Vanessa, tokomi okende enterrement oyo eza basouvenir manyaka, basouvenir. Tozokende, tokende sikoyo kota église mpo tokende kokunda, tokende kokunda mwana na biso Naomi e mwana na biso Rebecca. Tokende kokota na motuka. Ngonga ekoki ya tia adresse. Babi bakokota nano église liboso. Tia adresse, otia na adresse te, ese suni. Mama, mwa mobali apusaki motuko na nsima, Serge. Oh Nzambe! Diego, eh? Diego, yaka papa, yaka, yaka okitisa nini, nga nakoka te. Mwana akende eza te. Mama, batelemiseli nga nini ya motuka, matata na okokokitisa yango te. Pardon papa, ya kofunga nga te kaka. Ya kosunga. Eh, asali mpenza kimobali, atiango makasi boye ndenge nini? Oh, Rebeka na biso, mokolo ya dernière na ye, baya mwasi, baya mobali. Biso na Australia toza na matanga, tozokende, tokota. Otala cortège. Botia eloko ya malili, pardon, molungi oyo. Kana kitisi na bavite, moto yango ebima. Ebima nanu. Air condition.